série de 5. To sozana mituna 6 7 o sangisi yango bimatami bale ko sabiso malamu kolandela ngonga. Bazana mituna to bakami. Série de 5 questions. To moni bandeko batindaki maroba bazwi mituna na télévision et bakomeli bino bokiko lenga pona kotuna yango. Pendant ces temps, pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Objet même, il y a thème, il y a conférence à l'élo, les livres écrits par la mission Nyanzila les a mis en disposition. Il y a une personne responsable, il y a Vonswana, Mokei Kuna, Bobozoa, livre au mission Nyanzila à disposition de la mission. Question. Sinon, le bandi, les Kombo et Motuna Nabino. Motuna Biso. Ngakombo na Katambila. Na utina komina Mbalima. Question Nangari, Nazana 3 questions. 2 questions pour maman. 2 questions pour la maman. Question pour la maman. Bon, première question Nangari, la deuxième question. Déjà, c'est le baptême. Comme baptême, il faut tout à l'heure baptême na catholique. Tant que baptême na catholique. Aïe, quand on se par exemple comme Pierre. Quand on se laisse comme Pierre. Si vous avez une question, on a tenu pour la Ranzingankufu. Tant qu'on fait ça qui est baptême. Baptisa qui est na combo ya Ranzingankufu. Toi, baptisa qui est na combo ya Jean-Jacques. Parce que les missionnaires, tu as fait ça qui est baptissimo. Alors, deuxième question sur le baptissimo. Pour la Fumokimban, tango azwaki baptissimo. Azwaki baptissimo, on a Jésus, to baptissimo na ezalaki différent. Troisième question. Pour la maman, a été biso si ange gardien. Bon, l'histoire de la session au ange gardien tantôt Raphaël. C'est quoi qui ange gardien a un fond Wamba? Est-ce que Moïse Nonyos a foutu gâté? Bisonyos Moïse est-ce que a évité ange gardien est à Fumouam? Session en qui en moi. Maintenant, justement, la phase dont nous avons connecté la question. Avant d'intervenir, nous allons répondre. Bandekouama Rimba, bon, s'est préparé, bon, et ça lui souhaiter encore avant de répondre. Mode, dans ce pays, comment on a marqué ça? Quand jusqu'à mon. Je rappelle que nous avons vraiment la première conférence. Question à la surtout, la CP, la maman, nous sur le plan spirituel. La CP, dans la CP, on m'a cassé. Au moins, il t'a appelé dans ça qui en a. Il a dit qu'il est sonné au centre de la journée de la mort. Donc, pas chrétien, pas musulman, pas ni pas le mot. Pas superviseur, on est au Kaboul, on a, ils ont né l'église aux femmes, ils ont joué là, qui vous amènent à parole en démon. C'est quoi le problème dans les années? Il faut une banque, tu es une église protestante. Il faut une banque. Est-ce que, en dessous la superviseur occidentaux, si oui, vous justifiez la réponse, sinon, vous justifiez la réponse. Deuxième question, il y a deux questions. Donc, deuxième question, la spiritualité. Deuxième question, maman n'a pas repris. Par exemple, à Bali américain, moi, à la Bango, on sait la supervision il y a Afrique, tout il y a américain. Question à ceux qui m'ont. Merci. Mode ya biso matondo mingi ngai kombo ya Kilandi Kokalandu alias Mama Africa.
yambo nazongisina matondo mingi na kotala bilenge basi badépenser vraiment pour organiser conférence les amis à faire donc tozongisina matondo mingi epai na bino kasi tokoprofite mpe kaka na eteni wana mpo toyebisa na bakonzi ya mboka ke makambo nyonso elobami awa oyo bango babimiseli bamakoki na bango ebele ekende kaka pamba boye te bakonzi ya mboka bolukela biso solution mpo tozosouffrir soki mwana azobela totambolaka mpenza mpo toluka solution na mwana alors na mboka na biso botamboli déjà boluki déjà basolution nyonso esimbi te donc etikali eloko moko oyo nanu botouche te makambo yango yango bakonzi ya mboka biso peuple tosengi na bino bopusana mpo biso peuple ntango totombokaka bino moko boyebi 4 janvier ndenge ezalaka matondo motuna na ngai ya yambo na rotuna yango ata epai kilandi matunga atuni boye soki biso nyonso baindo bakongole tozongeli nzambe ya bakoko na biso nyonso na bakonzi ya mboka mbala moko tobiki bamerveille oyo fumuki mbangu alaka tokomona ngo mbala moko to ekozwa biso temps parce que nga naza donc ngai wana eza ye parce que aza na 37 ans alors asali calcul par rapport à âge na ye est-ce que ekozala déjà akomi déjà kokote akufi aza na posa yeba motuna ya mibale na kotuna ngo paningwa moseka tokosenga mpe milemfu ningwa moseka soki bokoki korépondre biso na lingala mpo totuni yango vraiment mpona biso mpona diaspora te milemfu nesonge nzila na kobundelaka biso kaka baindo ekomaki na ntango moko balobaki mindele lokola banyokola biso mpe bazokoba kaka konyokola biso soki bamikitisi te basengi bolimbisi te bakobetama bayebisa biso kaka bakobetama sikoyo lelo oyo biso mpe mboka na biso tozonyokwa masu makasi na kozala na biso bapauvre covid susu ekobakama oyo ezonyokola biso mpe esusu makasi kasi nesongi nzila batalisaki biso corona eza mpona mindele eza mpona biso baindo te alors nakoprofite parce que bino bouti vraiment kuna boyebi baréalité oyo eza kuna bomeka koexplike biso corona façon ezoréagir epai ya mindele na epai ya baindo soki eza lolenge moko to te bolimbolela biso mpo lokola boyeboye toprofite mpo bino bouti kuna matondo. Et votez. D'abord, Naïba, comment on a Kianzi? Voilà. Donc, je ne viens pas parler en français pour que c'est pas par la complexité. J'aimerais savoir l'origine de votre spiritualité. Parce que vous avez mis les pyramides. Bon, là, je vais aussi rectifier. Hein. La date de sa création, c'était en moins 2560 avant Jésus-Christ. C'était par les pharaons immortels, par les prêtres immortels, puis il faut aussi architectes et chimistes. Donc, je voulais savoir, aujourd'hui, moins 2562 avant Jésus-Christ. Et ça, là, 20 ans pour Atongango. Surtout reculer moins 20 ans, et c'est là qu'il y a moins 2540 avant Jésus-Christ. Moins 2540 avant Jésus-Christ. Sur la même époque où Abraham a acquis en Afrique, il arrive vers dans le 1500, moins 1500 avant Jésus-Christ. C'est-à-dire, plus de 2500 ans, il y avait des gens qui priaient, il y avait des Africains qui priaient. Mais le récit Nabino est daté vers les 1600 ou 1700. Et vous nous relatez le triomphe de Kipavita. Maintenant, tous ces Africains, l'humanité en entièreté, quel est le soubassement, quelle spiritualité que ces gens-là pratiquaient? Parce que ce que vous nous montrez, ça, 1400, 1500, 1600, 1700. Avant tout ça, avant même Jésus-Christ, moins de 2500 ans avant Jésus-Christ, qu'est-ce que nos ancêtres pratiquaient comme spiritualité? Matondo. Toujours continuer la série de questions.
Yaya Mbombote na biso. Biso Tatatimba Masoma, autrement dit, d'une fils de Nessunganzila, Fumukusu Kiambunzala pendant Angola, forme télévision, Bayebeli Biso, na émission ya Eliki Alobi, où ils allaient tribune à jeunesse, puis télé matin, qu'on a animaka animation matinale. Préoccupation nanga ils a posé na Nengwa Moseka, parce que na comme juste tangwa zoki parole. Et na l'intervention na yo plus na ciblé tranche d'âge à jeunesse parce que plus ba jeune au bazo tapona na poto au bino boza diaspora oyo ko représenter na moment oyo bomeni comportement moko na biso ba africain biso toza na Afrique précisément biso toza na Kinshasa awa bomeni biso penza comportement moko oyo ezo dévier biso na ba culture na biso na ba origine na biso par rapport à ce que ndenge ka utolo bana bino ba utaka poto ndeko benga bino ba jikin ainsi de suite ndeko lobaki wana vraiment au complexe biso tellement mingi na kolata na bino na kozala na bino ba comportement na bino vraiment boza tellement vraiment tout le monde a bino outi lokola lola. Alors, ndeko la distribution que non, kuna ba mabe eza nango tellement ibile oyo par rapport à mode de vie bozo vivre kuna effort nini bino kuna bozo sala parce que boza na école ya région africaine école ya Nsungenzila effort nini bozo sala vraiment pona ko te ya jeunesse o eza kuna bosali allusion ya musicien au bosité wana mais kuna na France batongeli même monument et monument wana kuna bazo honorer na ebité na dimension nini mais biso awa na Congo toyebi ete pourquoi ba valeur na epenza oyo ya Afrique azo promouvoir ya moté et bino bozo tangisa bango stratégie nini pe rôle nini oyo ba aussi conscience wana message wana ya Nsungenzila o bozo te ya bango détermination nini o bazali na yango afin que comportement na kuna na poto et aussi la tambo na Congo awa ba bizaleli wana ici là-bas même la biso vraiment na nyoso oyo bizaleli ya mabe wana oyo ezo pebisa quelque part si jeunesse congolaise mais jeunesse africaine oyo bazo penser ko kende poto izali ko kende lola. Merci. Mbote na biso banso matondo mingi kombo na ngai ezali Tatangiangi Mpasi. Nazali coordonnateur général de la fondation Yalikula Malaw Foluk ainsi. Mutuna na ngai ezali epai ya Nengwa Mbuzi kolandela influence spirituelle ya Bakombo. Siko mutuna na ngai ezali boy. Lokola tatata minenga usoloba ba influence ya Bakombo Mpasi Nyangi babiloko wana nyonso soki moboti apesi mwana kombo wana ekolanda ye me ya ngai kombo Nyangi makambo ya mabe ezalaki na kati ya libota ntango ngai nabotamaki songisongi wana nde ebibisaki polele na kati ya libota mpo bolamu ezwa esika motuna na ngai nalongola kombo ya Nyangi mpo ezali kombo ya mabe mpo na bato bazoseka to kombo wana eza bolamu mpo na ngai. Mais je crois que l'intervenance va mentionner. C'est aussi un exemple qui a Papa Luambo Makedi. Donc, il y a quoi qui monte par la Fondation Lukula de ce pays en invitation. Matolo mingi biso tozaba Nengwa joka moko mokambi na kati ya kivuka ya kitakanga mulungu. Motuna na biso eza epai ya dada. Biso toyaki na mwa retard na conférence pe okuta dada deja ba intervenaki kasi na mwa bososoli tolandi motuna ezalaki boye botalisi biso ba pyramide bayindo toinventaka tokutaki Égypte lelo tomigre na centre totikaki bacréation tozalaki na bacréation oyo tosalaki wuta Égypte sikoyo tokelaki totongaki pyramide na Égypte lelo toza susu baokipa ya Égypte te eza ndenge botalisi bana kasi na biso nde baokipe Égypte lelo sikoyo soki tolingi tozongela bavaleur na biso ndakisa kocreye lisusu pyramide estce tokoréclame droit d'auteur epa baégyptien oyo baza lelo
toto kosala lolengeka po totika ya ebele na Égypte oyo tozolobela yango lelo tozolobela yango kasi eza susu ya biso te physiquement boye eza boyebi na biso eza susu ya biso te tokoreklame droit d'auteur epa baégyptien wana to tokosala procédure nini matondo nini matondo mingi yambo baintervenante barépondre ndeko elibela na libela okoki koya babi yambo to répondre babi motuna na bino mpe eza wana ensemble oyo eza na biso sur le plan international nde batuni motu abi yaka nanu yambo bapesa yo biyano bino mpe borépondre na motuna batuni bino biso te internaute bino ngeta Ndeko Marimba déjà besoin s'apprêter pour 5 minutes yambo d'intervenance pas bando répondre. Marimba tosaleli mpe ngonga pusanaka déjà ndeko tobeta lisolo tata moko apartir ya France atuni alobi bino botuni mituna asepeli mpenza na mituna na bino ntango balobi bolobi seke sikolandela kroki wana nzambe aza kaka moko sikoyo nzambe nini tokosambela nano kolika kroki wana elakisaki nzambe aza moko te alobi sayela biso na différence entre jésus na yawe yambo ye mpe azwa réponse bino mpe bozwa réponse na eteni jésus na yawe mpo bokumisi ye mpenza makasi ntango mosusu soki biso tokoki totuna motuna te olobi yo oza mopaya bie topesa miko mpo tobengi bino merci pour la motuna mais Jésus on a épi Jésus c'est le fils unique de Dieu vivant Yahweh eza to bas forme ba synonyme selon ba tribu so benga nzambe na bango na kunesi so ba Dieu ndingo ba père créateur so benga Yahweh na bigi ko kasi on a dessus na ba synonyme na Siko par rapport siko ya shemo balakisaki na taba Yahweh omoni sika baplasaki na place ya père créateur siko za mpona yo oyebelaki Yahweh bon mpona ngai Yahweh place wana botie fallait pas place wana pena en tout cas kana fallait pas donc pour biso nzambe na mosoli père créateur nzambe wana tata mokili pour biso babengaka nzambe na bango basinonime moya babenga Yahweh père créateur kasi yango na selon batribu mosusu nde balobi ngabi selon ngai nga nayebi ke nga na chrétien biso père créateur Dieu tout puissant le père de Jésus Christ. Maintenant, makasi ezaka plaisir ya conférence na biso ezaka échange ya mo intervenance pour nous répondre les comment riba pour 5 minutes.
matondo mingi maboko na mbasi na biso yo olubaka sente onga nabetaka sente oyebe sike bandela talaka marimbo kocomprendre tokozongisa matondo na misongi ya nzina fumukusu kia munza na mpanda tableau oyo boyebi oyo yango ezokota mindondo ababi jésus na yawe différence boyoki réponse ya mokolo na ye boyebi oyo yango tozozongisa na matondo na misongi ya nzila babi banengo akialaki oli bazosala banengo oyo bazodefendre makambo oyo lelo baloba en tout cas longone na bino bamama bozala na bino bokoba kozala makuku matatu masimba nzungu mpo mosala oyo eyeba na mokili mobimba Matondo, et c'est surtout partir à maman, on a remercié Bango Makasi pour la qualité d'intervention dans la Swakawa. Matondo, tout bandano na question wana eka couler dans Kresali ya tata mokili wana nengwa matuma kilazi. Matondo mingi toyebite biso mpe tozongisi yango tobanda na tableau to tobanda na mituna bandeko batumikuwe matondo mingi matondo mingi ndeko bya byangana tozongi na tableau lokwa bino tozaya makila mais soko ozaya makila bona boya lokola boye ozaya matondo mingi tableau yango tozongi ebandeli ya manso tata mokili ntango tata akelaki mokili azalaki ye monde tolobaki akeli apres asali oyo nyonso ozonga na ebandeli te kolandela yango tokeka po bocomprendre nde bongo relation ezalaki ya malonga boyokami ezalaki bato na bato bazotambola na ngambu na bango baza koevolue na ngambu na bango kasi mabe ntango ekotaki mabe bandaki olingoyaki okokosukela malamu okomprendre yawe aza nani omwamba aza nani mpe basusu baza banani mabe bandaki ntango bana ya israele bayaki na mabele na biso na egypte bayaki kolandela nzala ndenge ekotelaki bango yo mpo bakaya kola nzala na ndako oloboya te okokende mpe pamamaleki na bino bamasita na yo oyeba eloko osungami na yango ndenge bino bango ntango mpasi ekotaki na mabele na bango koya na bango na mabele na biso ya egypte ezalaki te mpo bayaki na bisengo te bazalaki na mpasi bato ya nzala yango monaki ntango bazongaki yawe atilaki bango badepouye baafricain egypte bazonga pamba te bayiba lobi verbe ya dépouillement tokenda kote eplie tokenda similton boye awa tokunzaki ke yawe ye bana na ye balongwe na mabele na bango baye na mabele na biso awa epafumuwamba baye kolela po biso toza bayaya aleki so azangi to okabela ye me baleki na biso ntango basangaki baye epai na biso bayaya tokabela bango baye kobanda na mabele na biso baye tozo bango lokola bandeko tokomaki ebandeko toyambaki bango malamu par après tokomi konyokola bango kosalela biso misala makasi kosalela biso nyonso biso tolingi nde wana ebandaki bango bakomi lokola bawumbu na biso kozala na bango bawumbu na mabele na biso awa na egypte nde bongo na kati ya konyokoma na kati ya konyokoma nde yango esalaki ete ntango ngonga na bango ya kobima ekolaki yawe nzambe na bango donc ange superviseur na bango amonaki te bana na banyokomi mingi ngonga ekoki esengeli babima na mabele wana nde batindaki moïse ayaki na egypte aya kobimisa bana wana na mabele ya egypte po ete ntango bango babandaki awa na kati ya bolumbu wana maso basalelaki ezalaki ya biso meme na spiritualité baposanaki nyonso oyo ya bango bokoko na bango basalelaki yango te bozambe na bango basalelaki yango te basalelaki nyonso oyo ezalaki ya biso nde ntango moïse ayaki kobimisa bango mpo bakende na bango na te ya promise mobeko yango tozongeli ntango eleki mibeko eyaki yali commandement premier mobeko bokoki kosambela nzambe mosusu te soki ngai yawe nzambe na bino te oyo nabimisi bino na bolumbu na mabele ya egypte nakoliki akokeko evoir di commandement omona mobeko wana eyaki mpona nini
dès que quand ici, puis on a Psaume 82, verset 1. Dans le moment où ça me va oh, non, parce qu'il supervise au mieux. Il y a 4 races, parce que vous avez la superviser, vous avez pas, vous avez joué ici, alors qu'il n'est pas superviser au mieux. Il y a Yahweh, il y a moi, vous ne pas, il y a Dieu qui l'a pas dit. Il y a Allah, vous avez pas, il y a Allah, vous même en lien au là, il n'y a pas un peu pénalisé. N'est-ce pas histoire. Akozwa, nzamba kite pa histoire akozwa akitela mo e pa ya bana na de bana basali akosali ndenge mo wana biso bayi bakoko na biso babane ko ba tata keli korona se tata keli korona se akilisi fumwamba na obesa na bakoko na biso pe akona kosali la ela bi ya na pesi na tata mususu ole ko kuna mutuna ya bonzambe kaka wana ndenge nini bakoko na biso avant yesu aya bazalelaki ndeni nzambe nini bandele kosambela donc basambelaki tata keli koloseka mais oyo bakayaki bazalaki na boyokani ya malonga nde bana wana na boyungu bongo bazalaki esalaki bango kati ya 30 ans awa na mabele na biso bafandaki boyungu pendant 4 ans nde ntango kati ya 30 ekokaki moïse ayaki ya bimisi bango sikoyo lokola eza nyongo donc il essayait d'étendre la loi de complémentarité et non la loi de la domination. Dans le moment où la biso de dominer le peuple, mais comment il dit nous voyons ce que c'est bien biso baïndo tout fouta. Il y a moins la pas la fouta nyongolana, mais il y a moins de monaki wansi na kuna 1491 nani maki passé 1491. Baptême miracle. Et là, ici, convention spirituelle, oyo nyongo, oyo biso tokotisaki bana wana. Nde wana, nyongo wana tobandaki kofuta yango kaka à partir ya baptême ya roi. Bofuti nyongo wana etaketi 1921. Sokosali tati 1491 moins 1921 et côté ça y est 430. Si on a 430 euros, il y a un euro biso baïndo tofuti. Il y a boumou oyo tokotisaki bana ya Israël likoloba tokabwani. Match komi égal. Moi mutu mususu anyokola muninga ezate melo poso pembe bayebi mae oyo. Maintenant le koso bazana yango pe na motema mabe. Yango moni ete bazoko ba toujours kokanga baindo konyokola baindo pona nini bomengo oyo ezingeli biso alors biso moko toluka tobima na posho wana soki tokotinga makaka réalité yango mais soki tokoyi réalité c'est qu'on n'y passe donc ça les fois on comprend le tableau oyo yango wana kozala ya bato na mokili yango wana kozata mokili base nyonso ya mokili yango tata mokili ana sanda matolo na kolika kososo. Il a dit maintenant la photo tout complété la question de la spiritualité. Il y a l'origine de la spiritualité. Je crois les tableaux c'est d'écrire un mot fidèlement. Donc batunyo so basambe la katata mokili na nzela ba on superviseur na baba. Siko tangu ba passe ezokota nde babikisi bazokota siko entre schéma wana ya batu na en superviseur babikisi bazokota wana pour bazo se servir juste des ponts pour ba ramener bino na kombo ya nzambe ya bakoko na bino ya kala. Je crois ceux qui m'aiment na moi pour égyptologie les amounele m'ont expliqué ya balokuti eza na kati ebele so otali ntango bazongaka kuna omonaki ete noir likolo ya nyonso polythéiste et tout mais il y avait un Dieu suprême donc logique nde ya mwana na tableau donc basuperviseur baza baesprit te tolimola biso tona baphysique po soki na minito ngongo ebimeli ezolobela yo okobanga okima mais si vous pouvez sounger, tata mokela moi na kosunga bano ndeni basuperviseur na mako oyo baza baesprit esenge nini moto ya mosuni oyo eza lokola bango oyo azomona na lokola bango nde aya po bazala na communication directe na bango yango moni ndenge ndeko balingoleli bino baprofete sikoyo bayaki
Donc, elle a c'est ça, étape par étape. Tata Mokeli, par ange, par tinda mi topé par prophète, topé par bikisi. Donc, il y a un moment où il y a un bikisi, il y a biso finikimbam. Il y a Barab, Mahomet. Il y a Bajati, Kouda. Il y a le Koso Pembe, Jésus. Batuna Oya Bam. Otiki Yabino, Oyamolandi Abapaya, Ibebi, Topé, Ikwei. Nenge Bitope Bahindo, Tokota Gina, Ibebi Pena, Ikwei, Nenge Tolandaki Abapaya. On monte aux autres là, La chronique est service protocole les autres la biso moi brochure et si kato limboli ba conséquences ba effet à pauvreté. Donc ce que autant yango comprendre que tous a vraiment babola. Il a dit maintenant on va poser la question c'est une charge la vie je crois bien. Bon, il y a la question ndeko. Batunaki soki yakisa ya bango to ya biso to loba. Des choses congolais, au balai américain. Mais au Sunabino, pour préciser qui est. Américain, voilà, américain, noir, Azali, ou à Outaki, Amoussissanesa, américain, les matons dominent. Il y a moins de regarder énergie, de regarder spiritualité, de regarder faut des amis qui n'ont pas beau. Ça m'a fait un peu de temps. Il faut que je fasse une équation. La pauvre est Zambé est monnaie, tu es motomoïno. Mais moi, les deux côtés, les deux côtés, parce que les lignes étaient à bon maman. Baïwana, baroyokelaye. Bakokone bakoyokelaye. Nanzela ya nani? Ya maman na ba. Soka beleli pe n'était na botata. Barosani, baroyokela epo, mais tata na epa saini, aza kuna da wuti katina, katana lotoza biteni ya baboti na biso. Comme moi, il y a une logique en réalité, c'est réalité bon. Pour garder spiritualité, il y a une force, il y a et c'est rien, il y a une bozana. Bon, moi, entre bino na bino bozame, na bino garder bo balani bino na bino botondi sani mokili bino na bino ya mwana, bo garder bozame na bino pesa la pure. Mais ce que vous kotsa, il bébé koti. D'ailleurs, moi, il bébé kotaka, na mabele, on fait ça désert du Sahara. Voilà entre parenthèses. Bon, maintenant de donc soit le quoi attend aussi ça toujours qui ça ce genre de questions à nous répondu comme si c'était des animaux toujours c'est la binôme lingua musi babadai binu na bakongo matondo mingi toliki atopesaki de abiyano kasi topesa mwa ndimbola muki esenga koyeba bakombo eza na bainfluence mibale ekoki kozwa ya malamu to mpe ya mabe ndakisa tata ngiangi bolobi ete kombo ya Cédric libote esepelai na yango lesoki toyebisi bango bapesa ndimbola ya Cédric bayebi te me kombo ya ngiangi bolobi malamu ete ezalaki na ndimbola na yango lokola ntina oyo bango bapeselaki yango eyaki mpo ekumba bolamu na kati ya libota yango wana nde bolamu wana ezokoba kasi soki ezali ete kombo wana ndakisa ndenge kilandi matunga balobaki tango mama aza na mokumba bapasi oyo ayokaki nde mwana wana tango akobotama alobi ete apesa ye kombo ya mampasi kasi kombo wana ekozwa lolenge kolandela mama nde moto ayokaki pasi wana kasi mwana wana te nde bongo ebanda osala ete kombo wana na esika mwana wana akontinue mwana akosukisa ngo kaka epai na ye moko kasi bakombo ezobalana na spiritualité ya bato ndakisa opesi mwana no kombo ya Naomi naoliki ete bato nyonso bayebi ba Naomi ezali na bango ezala malamu te basara bamari eza bakombo moko eza mabe ndakisa David nga ba David nyonso nga nayeba bazalaka to mokulu matumboli makasi surtout basara koloba te bandumba donc bango bakombo wana ntango biso tozozwa ngo milimo wana nyonso ezoya kati na biso mais esengeli na biso tozala na bakombo oyo ya biso oyo ekokumba bongo
lipamboli na kati na kozala na biso pe ezo reflecte mbala moko image ya bakoko na biso pe kombo oyo tokopesa toyeba pe ntina na yango olobelaki kombo eza na influence spirituel ya lingeta. matondo mingi nakopesa biso maloba tozoyanola na motuna oyo batunaki bateme batunaki soki tuvanzinga nkuvu ntango bazwaki bateme bakobaki kopesa kobenga bango kaka na kombo ya banzinga nkuvu to bazwaki kombo mosusu na kolikia susi ya mindele ntango bayaki ezalaki mpo bakweyisa bokonzi na biso ezalaki mpo bakweyisa spiritualité na biso bayebaki mabombami monene ezali na kombo yango wana esengelaki kaka babongola kombo bakokaki kobomba kombo ya banzinga nkuvu te bapesaki ye kombo ya Jean Premier nalobelaki yango bapesaki kombo ya Jean Premier oyo ezali kombo ya roi ya Portugal kasi roi ya Portugal ayebaki kozwa kombo ya baafricain te mpo bayebaki ete na kombo wana ezoreflete mbala moko bakoko na biso na kombo wana eza kosala relation mbala moko na bakoko na biso bakoko na biso nde baza misisa na biso ntango tozobotama toza lokola banzete tosengeli koya kobota mbuma bakoko na biso nde bango wana misisa oyo bakolesa biso mpo tobota mbuma siko ndenge bapesi biso kombo ya sika bakati relation wana na bakoko na biso moyen tobota mbuma lisusu eza te ntina ye tozokela te pamba te bakoko bazosinspire lisusu kati na biso te toza lisusu en contact na bakoko na biso te nde mosala makasi mindele basalaki ya kolingisa nanu bakombo bakosaki ete eza bakombo ya basantu bakombo ya baangelu baza pembeni ya nzambe alors ke ezalaki motambu oyo tokweyaki na yango mpo tokabwana na bakoko na biso élève dada donc même logique promesse wana basalaka ya lokuta parce que bakombo wana ça donnait l'impression que eza bakombo ya baange yango towana plaisir ya kozwa ngo ingeta mpo bayebisaki biso ete bakombo toza na yango eza ya bakoko na biso oyo basalelaki nzambe te bazalaki mosika na nzambe nzambe kutu ayebi bango te malamu tozwa bakombo ya bato baza pembeni ya nzambe oyo baza baangelu nde bongo tokozala lokola baangelu wana pembeni ya nzambe na bomengo wana bakosaki biso na elengi wana ya bakombo ya pembeni ya banzambe nde yango tobwakaki bakombo bakoko na biso nzoka nde ezalaki motambo batielaki biso mpe motambo yango ekweyisaki biso nde ti lelo tozokoba kozala na bapreno wana oyo ememeli biso pasi me bango ti lelo atako mondele abotani na mama africaine jamais akozwa kombo ya banoko na ye akogarde kaka bakombo na ye oyo ekosala ete ntango akozonga na poto aretrouve identité na ye aretrouve mpe descendance. Matondo mingi dada tozoprécise na bafiche na banonce ya conférence boyebaki ke topesaki bino délai là si attend au fait tout ça. Donc sur base ya respect ya accord wana tokolonga susu te kocontinue na série ya baquestion donc soki na intervenance na biso barépondre na baquestion oyo ezali tokoclore activité sinon na biso bato toza awawa baquestion oyo tozala nango tokopose l'intervenance baza wana oyo okuta bango en privé bopose baquestion bakorépondre yambo tozongeka na bino tosilisi na motuna mosusu batunaki biso soki mfumukimbangu mpe bazwaki bateme mfumukimbangu babotamaki na ndako oyo bazalaki baprotestant lokola mwana nyonso baimposaka bateme epai ya baboti mpo mwana aza inconscient na ntango wana mwana azolanda volonté ya baboti mfumukimbangu azwaki mpe bateme nde esika kani bazwaki kombo ya Simon kasi tango bilaka na bango ekokaki tango
esengelaki bakokisa mosala oyo mission na bango oyo bayelaki na mabele oyo baboyaki nkombo ya Simon batikalaki kaka na nkombo ya Kimbangu. Soki mpe totali jugement na bango bisika nyonso babandaki koleka babandaki kotanga nkombo ya Simon te kasi bakomaki kotanga nkombo ya Kimbangu po ete barenonsaki yango bayebaki ete ezali nkombo ya colonisation ezali nkombo oyo ezotia bango mosika na bakoko na bango mpe na tata oyo akeli likolo na se oyo tobengi Nzambe. Yango wana baboyaki nkombo wana bazwaki nkombo ya bakoko na bango kolandela maye bayaki kosala bayaki kozipola maye maso mabombamaki esengelaki bazala na nkombo ya Kimbangu. Donc tata soki tososoli bien baptême ya Yesu ebandaki kointronize na mission na ye. Mais par contre, le baptême est un fomukima, on a baptême au biso de zozwa, oyo bomisa, ba valeur na biso, yango ba renoncer ki nango. Ingeta babatemo toza kozwa lokola ezali babatemo ya spiritualité na biso ezali koboma étoile tozobotama na yango ezoboma mission o tozoya kokokisa na mokili oyo mpe na bakombo bazopesa biso yango ezotia biso lisusu mosika na bakoko na biso yango wana tokomi baumbu tozokoka kokela te tozokoka kosala eloko te oyo ekokokisa baposa na biso tokomi kaka kodépendre na mundele tokomi kaka koimporte po toza na relation te na bakoko na biso oyo eza misisa oyo ekopesa biso bomoi po ete toyeba lolenge nini tokokoba kosepelisa bomoi na biso na mabele. Dada, question moko je non c'est pas bien peut répondre nango soki kaka ke esali ke biso so bayindo tozongi na bokoko na biso ba moto biki automatisme ezalaka te esengeli toyeba nanu ata tata mokeli tata oyo tobengi Nzambe tango akelaki mokili na automatisme te mosala ezalaki elakisi nini tozonga nanu na spiritualité na biso to reconnecter lisusu bomo na biso na bomo ya bakoko to reconnecter bongo tango tozonga na bokoko na biso wana inspiration o bakoko bakobanda komimonisa kati na biso nde ekosala ete musala na biso ebanda kokokisama mpe baposa tozali nango ebanda kokokisama nde ekosala mpe tokoma na création mais eza automatisme te ke mbala moko tozongi mbala moko nyonso ebongi te esengeli musala tozongi ya solo tozwi prise de conscience wana tozongi epai ya bakoko na biso tozongeli Nzambe na biso tozongeli banzambe na biso bakomi ko s'inspirer kati na biso siko misisa oyo ezali bakoko na biso nde bako s'inspirer kati na biso oyo ekosala ete tomisalela sikoyo oyo nyonso tozali na yango posa nde yango wana na tango wana tokosala bingunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba esengeli tozala nde na mosala tozongela spiritualité na biso. Eza na motuna mosusu batunaki biso mpona bapiramide soki tokoreklame yango ndenge biso tokita na Afrique centrale bapiramide etikali tokoreklame yango etikali na baarabe tolobaki ete baarabe wana baza baneve na biso baza bana kasi na biso soki totikaki bapiramide kuna po ezala lokola elembo po ezala lokola signe ya koloba ete Afrique etongaka Afrique ekelaka Afrique esalaki makambo ya minene eza lokola mikuwa ndenge etikalaka na cimetière mpona kolakisa ke cimetière ezalaki awa nde bongo bapiramide wana etikali kuna na Egypte mpona kolakisa munene ya misala bakoko na biso basalaki mpona kosenga droit d'auteur tokosenga yango te po yango etikali lokola elembo kasi biso soki tozongeli bakoko na biso bakoinspire kati na biso po tosala lisusu ya minene koleka bapiramide wana tosalaki tokosenga droit d'auteur te matondo mingi dada soki tokobakisa moke kolandela mayepe kilandi matunga alobaki atalisaki biso esika bacimetière ezalaka na lelo eza efase mais biso au moins tozwi chance wana pyramide ezokoexiste mpo elakisa ete bakoko na biso
baexistaka mpe basalaka makambo ekamwisaka mokili. Matondo mingi tozokoba na mituna kilandi matunga kobosana mutuna batunaki bino te epa nengo kilandi koka également nengo moseka na maetali corona motuna mosusu eye tata monya papa na biso akotikala libela soki bango basisi batindi biso so mituna mosusu babito tuna bino nzambe nini wana oyo alobaki nayoki kolela ya bana na ngai nzambe wana père créateur to Dieu superviseur balobi tanga na Exode 3:6 oya ko répondre wa pe lisusu bakoti na bino babotama ba chrétien bazalaki ba chrétien to bakoma ba chrétien soki bazalaki to baza ba chrétien yebisa biso boza ekolo nini siko ekolo yo kopesa biso meka constituer biso yango na 12 tribus d'Israël eza côté nini mituna na bino kosimba ngo mibale oka kopesa biso bino ya lelo penza bobimi 5e intervenant nani nengo moseka balaka biso ebaniso nyanzila mindele babetama est-ce que tozwa preuve nango na corona botaisa biso corona ezobeta ndenge nini en Afrique na ndenge ezobetela na poto est-ce que eza na gravité na densité moko ndenge matunga basisa nanu ndenge matunga bosisa nanu ndenge moseka boclôturer fazana et puis notre 5e intervenant matondo mingi olimbisi toliki ya ne wankoka bauchi koyanula bango padada mangaza me tokobakisa kaka boye yebisa moninga na yo lokola bapesi biyano wana oyo biso tokobakisela bango bolamu tosala yango mpona biso te osali yango lelo mpona yo descendance na yo eza na nsima ekolanda mpo bamanga oyo tolia lelo baavoka nakolika yo te ndolonaki yango eza na baye oyo mpe bakufa batikala kolona mpo bayebi ke baye bakokita na bango bakozala nango bosenga donc ya bunda lelo mpona lobi ya bana na ye na bana ya bana na ye donc lokola tozobunda etumba oyo eza elaka ya fumuki mbango etumba oyo kombo na yango elonga to tokozwa oyo nyonso ebungaki biso mpe tokozongisa yango torenie na yango lokola bakoko na biso barenyaka na yango na Egypte tozongi na ndeko papa bapesa ye kombo tokosani balobela ye likambo ya ange gardien fumwamba aza ange gardien na biso me na olikia ange gardien aza oyo atambolaka na biso abatelaka biso bisika nyonso tokendaka mais soki tozwi na parametre ya fumwamba aza ange gardien personnel ya mutu te aza ange gardien ya africain nyonso donc aza wana donc kozwa kutu teke o aza kobatelaka nga te ye aza wana azotala bayindo nyonso na biteni nyonso bazali donc aza nzambe na biso loposa na yo akokokisa ange gardien oyo azotambola na yo azobatela yo aza mosusu olalaka na yo olambwaka na ye donc biso nyonso nde totambolaka boye toza na baoyo babatelaka biso donc tososolisi binoka yango wana aza ange superviseur na biso bayindo nakoliki anayebi te oyo amoni motuna na ye na yanoli te akozongela mbala nsima me nakoliki anayanoli na maso nina moseka opesi biso biyano soki minute eza ebele 3 minutes matondo balobi toloba na lingala donc soki toloba toza preuve vivante na yango 2015 Mwanda Fumwa talisa biso déjà que poto erobetama bana osala mbangu ozonga mabela bakoko 2015 na Mwanda tozala na poto biso donc toza témoin tozongi na poto déjà na novembre soki nalobi bêtise te 11 to 13 novembre Bataclan, l'attentat, il y a Stade de France. Au biso to Vandiwana, to uta ozwape matanga, donc na ye ba période en penza malam.
donc biso tokende sala matanga toomona mpenza ndenge bato bazokanga déjà autoroute donc nabi mokonzi esi atalisaki biso poto baobetama 2017 fumu azolengisa biso na bamikanda batindi mikanda eye na poto biso moko na bandeko bavutuka ya Paris tokaboli toke l'Élysée toke l'Assemblée nationale toke ba Champs-Élysées toke partout na 2017 tokaboli tokutani na bamuzungu tokutani na bango tosolola na bango malheureusement têtu orgueil takaka okoko lobate que oui c'est vrai to sala bino boye génération n'avoue jamais Occident tokoti 2019 corona chaos l'Europe le monde chaos soki wana eza malakote oyo mokonzi fumukusu atalisaki biso déjà corona ingeta corona eza ya bayindo te biso tozali na poto bato baokende hôpital ezaki kaka bango na bango bamuzungu baokende hôpital etongo bamoni bango moko bamuzungu na bainformation tozotanga. Mais comment ça se fait qu'en Afrique ils ne meurent pas? Elingo loba nini? Mais il fallait bamakaku wana bakufaka. Mais bobi makaka bota la salité. Normalement ceux qui pensa corona ezaki ya biso bayindo. Premier on a mukili o pensa na buku na baon na Bible baloba laisser les morts enterrer leurs morts. Tolingo lukana na ngo kunda bibembe. Corona eza ya bisote eux-mêmes le quoi bato balingo yoka la vérité na munoko ya bamusungu bango moko balobaka tous les noirs qui meurent c'est des meurtres. Donc on a perdu ma père na ma mère est belée akekaka amo mukongo pasi Covid abukani le tibia torticolis corona. Donc nous c'est ça affilé ya corona au consulat ça c'est la tout corona. Au BTS, ça c'est l'éternuement corona. Donc tout sauf rien, allusion au corona. Mais il ne te comme au bar à l'hôpital. Pour chaque moyen dans un côté hôpital, directement coma. Toza nandeko moko azako landa na Instagram. Moi si naye ake azoyo kalibumu pasi. Mais à kota boye abimi balobi naye femme no azagite la corona chance kuto memie ndega koti boye akoti koma. Mais c'est des mensonges. Mais pour tous afforter parce que tous n'avez pas une bonne communauté. Pour, tout simplement, pourquoi les sujets à lolo, pourquoi les Africains souffrent-ils? Mais c'est tout simplement parce que Bayebikotan a les signes du temps. Ceux qui ont les signes du temps, ceux qui ont à la nature, tout le monde à la beauté, ceux qui sont pauvres, ils ont assassiné biso, pour moyen de se raconter au hôpital, que Balobi a koufi na corona, c'est un meurtre, babomier. C'est ça la vérité. Pourquoi toza na moté? On a la typhoïde, la malaria, l'Ebola, mais quand c'était le corona, c'est une affaire mondiale. Le corona, c'est pas à nous. Le business qu'il y a à l'aéroport, il faut que ça s'arrête. On n'a rien à voir. Ce qu'il faut traiter biso à ta malaria ou il y a pas mal. Il n'y a pas à avoir peur du corona. Corona, ils a bisoté. Voilà, ils par rapport au corona. Comportement, il y a diaspora, na nouveau vutuka, tunakimutuna. Donc le comportement de la diaspora, il est déplorable. Il est déplorable, mais toujours dans la case de l'aliénation, le complexe à Kemokili Abapaya ou à éviter. Le quoi Mokilango a bien voté adopter Bizali Liwana. Soka Zoya, il faut la Sakauchi Kuna, Kazajika. Donc, mais or que Kuna, Azane rien du tout. Dans un biso rien du tout. Tokima, là, c'est un transport, na Matiwewa. Jiko Matiwewa. J'ai dit, mais Kuna, tozar na ba Vespa, tozar na ba moto, Tokima, la Simabus, la métro, ils ont fait la Yowana Zokuma. Au point de vue, Tokomi, madame et des messieurs. Il faut arrêter. Les Chinois, Bangokuna, na Hollande, Bangoutou Bazar na vélo. Mais c'est des djikas. Ils sont en Hollande, ils sont en vélo.
Bon, pourquoi pas il pas d'abisso? On m'a dit, oui, on a fait dika, dika tango na tajiko, oh, il faut dika, oh, benza, hasard n'a rien. Matondo, biso to sosoli, et mabele na biso. Donc, il y a au message, tu peux conseil pour la diaspora, totika lokuta, totika vie virtuelle. Au latin, yo moi propre, vie poto, mais où je sois dans mon mobile, en réalité, ça les vidéos, là, au tchaka mobile, tension. Mais bandeko, oh yo l'accès pas bandeko, on va mouniongo autrement. Là non loba, virtuel éco sabinoté bandeko nangai, virtuel éco sabinoté. Ah le peu de temps, oh bah ça la vidéo, oh bah fille, oh bon qui sont bah ça la vidéo, matin midi soir, bah ça bateau bah lire à Cambo y a l'état. Donc elle est au même rang que la fille qui est ici, ah papa ça y est, mais là-bas c'est l'état isolé ça y est. Donc où est la différence? Oh là-bas, il y a un autre standing pour Arolata Porop, ceci, cela, aux Ananda Koulé. Mais c'est la même chose, l'État désolé, ça y est. Celui d'État T, Aroliaté. Donc le comportement déplorable, c'est ça. Pour les Vutuka, les nouveaux, oh, bazo Vutuka, malheureusement, ce sera l'envers du décor pour Nabango. Ce sera l'envers du décor pour Bamonaka, Afrique, c'est magnifique. On appelle ça, oui. Dans sa richesse d'Agnoso, 1 minute n'a ici. Dans sa richesse d'Agnoso, et aux bien. Mais le mode de vie, c'est autre chose. C'est pour ça que les conférences sont organisées. Les abos ensemble, tout bon la makangwa na nyusu. Biso ndege tozaboué. To sungana. Oh, biso pe bata diaspora dans la posa to sungane longo. Donc toza la posa ya biteni balé. Il y a Afrique, la diaspora, Tokoma Bomoko. Matondo. Matondo, Nani Moseka, Napoli qui a, par le bien Abisso, en 2017, nous sommes dit la Komaki Mikandabi, lettre ouverte, Naba Kambi à Europe. Mikanda wane kendaki polele, bakabola ki amona bato nyonso bazalaki na France, Europe mobimba. Ah, tu penses qu'on a ambassade donc ils ont accusé des réceptions. Baza ou ceux qui bazo beta malelo, balaka ki bango ke bako beta. Ceux qui bako yoka te, bako ko bako beta ma poza bongo bilaka ya mfumu kimba. C'est qui intervenant. Boyenan, motuna monsieur bakisami. Balobi na biso, ah, c'est qui intervenant. Photos zoyo hein. Okumisi yo mwana na ye mais mwana o wana yo okumisi alobi aza l'unique fils ya Nzambe l'unique fils ya Nzambe ah balimitaki pe Nzambe abotaka mwana moko azanga mabote Nzambe l'unique fils ya Nzambe sikoyo l'unique fils ya Nzambe abotami na Marie aboti na Nzambe Motuna Misato. Pendant l'intervention dans les boissons, dans ce qui a l'unique fils, c'est que Mara Zalaki moi c'est Nzambe. Pour l'unique fils. Mara Zalaki na mobilité, yoga bota ki Nzambe. Yanora biso, oza mituna Misato. Dans le cas de la réponse, Moko, maman a parlé, c'est dans ce que les gens l'ont vu. Avec les possibilités, ça passe. Il y a un mystère. Et alors que la spiritualité pour les bambous les a passé. Donc il y a un mystère. Mais alors qu'ils sont qui vont s'amener, c'est là. Comment ils ceux qui ont le moment qui vont s'amener, tala muningano asa pembeni. Sikoyo nazonga ni po osola na muningano esenga superviseur azala ora po osola muningano yo. Question, on n'a pas le bac qui est. Non, répondre. Père créateur, toi qui es superviseur. Les amis père créateur. Tes père créateur. Papa, Bible, Exode. Exode. So beaucoup d'exode. Pour la haute vérification, ça exode. Chez moi, on a. Il y a un vélo et il faut modifier. Il faut un exode. Pour apprendre place, on sait place. Deuxième mot, tu n'as pas la Bible. Ma botte n'a pas ma botte n'a pas chrétien. Bana kobota ma chrétien.
ngai naza mama za mundiku papa munyanga bandiku boza wana banyanga na 12 tribus d'Israël ndenge 12 tribus d'Israël soto que na 12 tribus je rappelle en son ça mutuna mentalité qui motel na tribuni azaki le posoni azaki nord-américaine bobe bauta en Afrique bakendaka ti hotel na parmi Bandoro Bazaka déporté au Bazonga, je crois bien qu'il y a une histoire à Swaziland, une histoire à Libye. Dans le temps, il y a en Afrique, on s'est retrouvé. Si vous avez en Israël, vous avez tribune. Vous avez une zone ligne. Bandi Bouazana Banyanga. Situé Bisso. Mila Fupona Oana Pona Badiaspora, qui copie sa moi Ndambuya Eyano. Ah, bon, moi, il Sunga Asu. So, Lobela Bango, Neke Balobi, Martin Luther King. Torotia Bango n'a été nini. Tokotalisa bango ete baza parmi ba déporté o bakenda kotonga Amérique. Na eleko oyo soki bo s'informer bien na ba noir américain bokoyeba ete bakomi kosala ba banque de données ya ADN. Ba banque de données ya ADN wana bazo sala pona ko retrouver origine na bango na Afrique. À partir de ba banque de données wana ya ADN bakoyeba keno na telle partie Afrique ADN oyo boye nde eza prédominant. Alors ndenge nga naza na modèle wana ya ADN c'est que naza originaire. Et la comprendre ngana olobani pour Martin Luther King kaza chrétien lo kwa ngai. Azali chrétien lo kwa ngai. C'est yoka. Na wana na siècle nini? Wana na siècle nini? Wana Martin Luther King na siècle nini? Tozo ebisa bino ke christianisme to religion nyonso wana eyaki kokoma na Afrique na 1480. Nde yango basalaki mpe déportation nde bayaki koimpose biso christianisme. Preuve tango totangaki bayebisaki biso le premier noir à être baptisé et la kisi ete ba noir bazalaki ba chrétien te pe ba noir bazalaka baptisé te yango na balobaki le premier noir à être baptisé parce que christianisme ezalaka na Afrique te wana na 1491 tango Ranzinga Mpuvu azwaki batela Zela nani. Matondo mingi. Question moke bakisami matata mampuya kotale la ngonga muli lezokota direct na internet obandaki de 13 de 17h bandeko basolanda biso en tout cas mingi bakomi ko se déconnecter. To garder débat au okete. Motuna na répondre ensemble bato baza faut ebisa bango. Les self l'unique fils ya Marie wana seka botana nzambe. Nano peut aussi bien entendre to sisa nanu eteni to tikali débat na biso a huis clos po bandeko ba so bandeko ba so na so se déconnecter ko pesa biso malamu mingi te to garder mituno to tikali no tata mampuya to komi penza ko benda suka na conférence na biso ya solo to bandaki malamu tokobaki malamu tokepe na kosukisa malamu toyebi te yambo toka bwana yozalaka na biso elongo olobi matendo ndenge mbala matsanga ndenge kaka boprendre habitude je crois bien to retrouver bilongi oyo tozali na bango na première conférence baye na deuxième conférence donc activité ezolakisaki ezoretenir attention ya bato et tozokende malembe. Je crois bien que vous remercier Bandeko Nyonso Baye pour honorer son invitation. To banda na Bandeko presse, to zo Bandeko presse écrite. Ndenge ba se présenter qui le monde des affaires, to zo ba journaliste à RTNC, to zo Bandeko ya Vuva télévision, Bandeko RTVS 1, Bandeko Nyonso en fait au ba sali biso honneur to kokotanga ba Kongote. To remercier pe ba dirigeant na biso ya religion africaine, ba maman qui ala ndenge bolobaki. Na lolenge ya mateya na lolenge ya encadrement na lolenge ya nyonso bazosala po ete baintervention oyo ezala po ete baconférence oyo ezala po ete bato apprendre en fait de la femme que ayaka mpe mpona kotonga mboka. Te remercier mpe cordon général na biso ya religion africaine oyo baza na biso présentement awawa matondo mingi na bango matondo mingi na cordon national matondo mingi na mvundi ya kizunga ya Equateur tokokotanga bakombo nyonso te matondo na bamvunda banganga ngunza na bisika nyonso bozwami bilandi
balobi matondo mingi na équipe technique na biso ya bamwangisi vam télévision po bango nde basali ete conférence oyo ekoka koleka malamu. Tata Futila Longonia, Tata Ngala Longonia, Tata bino nyonso Nengwa Diakota, Tata Kwaku matondo na ba héros dans l'ombre au baza na régie au bazo sunga ete ekoka koleka malamu. Tata Mapui sikoyo oyebi na betolo lisolo ebi mokonza mboka makambo alobaki na mandature ezo ya mwana mwasi ebi parmi bakatu bakozwa ata moko vraiment na proposer ba candidature donc j'ai confiance. Chef d'État a une raison. Je comprends pourquoi la confiance est comme aveugle. Le monde n'a pas femme, on a bien la confiance est comme aveugle. Le monde a une sonde d'Anzila. Peut-être qu'il y a une sonde d'Anzila, ma pauvre macasse. Matondo mingi nde na boto si bon soto hotelema to bandaki na hymne national ya mboka to silisa na hymne national ya mboka. Telema mwana Congo moko mibale. Telema mwana Congo tosangani na basi tosangani na bokasi pona bonsomi tomala elongi egumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimia batwanguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba ndemwa lokumu na binwa bosangani na lolendo kumisa bendele nayo ya tina ya bosomi Kongo epambwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo matuku misato na sanza ya motoba mokolo ya moi ya kimia mokolo mwa lokumu zala na nzeneleke mokolo mwa lokumu mpe ya ndai ya bonso mitokotikela bakitani na biso mpona libera matondo mingi tebeti maboko makasi toremercie toute l'assistance de conférence na CP na surtout sujet na moi ezali pourquoi Afrique eza riche mais africain ba se développer te eza sujet mo ya bien na CP na ba intervenante nyonso ba intervenir na CP l'équipe bien mais tala biso ba chrétien jusqu'à la mort na chrétien mais na ndima ko participer na ba conférence na bino ko ba sujet msu botsara pe eza kitoko botondi mingi ndenge opesinga maloba ndenge mvale na conférence oyo toye lelo malgré tozali mpe na mosala kuna mpona le 30 juin tosisaki kuna toyokota na suka na ndengwa moseka na ndambo oyo apesaki vraiment interesaki biso mpo atalisaki ndenge nini baparent baboti baza kopesa sacrifice akoteka lupangu akobaoteka eloko motuya mpo nyonso tosala po atinda mwana na poto alors kuna na poto esika baza eloko malongo eza te bana souffrance na souffrance nde mpe komona baparent bazolela mwana baza na tinda ye ata 10 euro te ata eloko te baninga baotinda ye atindaka te nzoka eza na baréalité nango oyo eza kuna totuna mpe ndenge moseka boye azoloba baparent batinda bato na poto te bongo ye azozala kuna kosala nini atalisaki mpona nini ye aza nanu kuna na poto na mikolo mpo oyo bakendaki na 2 ans bakendaki
na ndenge bakende na baboti na ye nde batikaki kuna nde aza nanu kuna me na kozala na ye aza kuna asa tei bato mingi oyo bazobenga nsiku eza na babuku oyo babimisi mpona kotalisa bato mibeko eza mibeko ya kolandela loyingi kati okoki kolanda makambo ya to mpe eyamba ya vuvwamu nde toyokaki yango wana me tomoni mpe tozobeleme na le 2 juillet eza mokolo oyo batumbaka ya kipamvita mingi mpenza na mboka na mbanza Congo oyo tokendaka na chaque année naloba tokendaka mingi na papa kusu oyo grâce na ye nde biso tonyataki mabele ya mbanza Congo. Vraiment totondi botondi mingi po atambusi biso bamboka mwa mingi likolo ya yakipamvita vraiment toza reconnaissant mpona ye toza mpenza na esengo kasi toyebiki le 2 juillet eza lisusu mokolo batumbaka ye ezaki bato nyonso bazokanisa mokolo wana eza esengo mi mwa ndambu nazalaki nango ya koloba ya mwana